na sepela kana nzembo ndeko moko boye Patrice Mobiai ayemba kola la balingo kola la ngolu ezaka bien adoration là. Gloire à Jésus. Allô? Ndeko yobeta kaka. Allô Kola? Allô papa? Allô maman? Sango boni ozobenga wapi kombo nani? Maman Gisèle à Londres. Maman Gisèle à Londres. Maman Gisèle à Londres bengi olingi nzamba sala nini maman? Colonna Bikamo, nzamba pambola bino na programme kitoko botiele mkwalelo. Gloire à Jésus, maman. Amen, maman. Amen, maman. Nzambe ne pas prendre contrôle la vie na yo, Nzambe ne pas sa solution à problème aux bunda nango. Sikana uti, benera kokende. Hallelujah. Osikana uti, benera kokende. Utamula kotamula yo, Yesu neli sungie. Osikana uti, benera kokende. Utamula kotamula yo, Yesu neli sungie. Kolona bolingo, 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 kolona bolingo. Eyana mututo moi, Yesu mbeli sunge. Because Nanga, Yana Mituna Nanga, Yana Bututo Moi, Yana Lisungie, because Nanga, Yana Mituna Nanga, Corona Bolingo, Corona Bolingo, Corona Bolingo. Nzambe angolu papa to sala posa na yo sala quelque chose to yelo ko la ba humble serviteur Nzambe to sala te po biso to lingo sala to sala te po batu bazo lelo sala kasi sala ko yo mo Nzambe na trône na yo o sepeli o sala Nzambe talatina to belemi na o esika to lingite to se glorifier kasi to lingi biso to lala penza na se to kufa to bunga Nzambe yo mo ko tele manankemo na yo yo ko tele manankemo na yo Nzambe o sala mengo lingi Nzambe za malamu Nzambe za malamu Nzambe za malamu bien aimé na séparation na nzembo ndeko moko boye Nzambe asa simbi mikolo na Kishasa komo na Moïse Matuta ndeko na yemba nzembo moko en tout cas ça malamu mingi ndeko nzembo moko kitoko penza nzembo moko kitoko nzembo ane touchaka motema na ngai mingi soki na zoyoka ngo esala ka ngai vraiment malamu mingi na sepelaka mingi vraiment Allô Kola. Allô maman. Ah, bonjour mes frères. Bonjour ma soeur. Comme on a ma soeur Malou na zana overantot. Amen. Na ngina komisa Nzambe pona obo sala. En tout cas na eba te programme existaka. Na ngina ngana ki kolala bandeko. Na bila kitaka boye na kuti banda ba zapeka la TV na kuti émission. Na ebitende na ko komisa Nzambe na ki vraiment faible na ko na lo ba kuti na zongana ki kolala. Mais grâce à l'adoration bossa na momoyo na ebité na zui makasi mo na kumisi Nzambe na ndenge mo boko ko s'imaginer te bénédiction ni bo apporter na vie nanga na momoyo donc na ebité vraiment boza li pamboli po nanga oh nde bible lo bana biso quand je me sens faible en ce moment là je suis forte Yesu pamboli nga na ndenge mo mes frères boko ndima te nga na moment oyo naza zemi ba faiblesse zemi mais na moment où pesinga makasi moko donc boko ndima te naza connexion na bino boko ndima te Nzamba pambola bino su koleka amen kala ngena loba parce que o Nzamba sali to ko robomba ngote faut bimisa Nzamba pambola bino mes frères. En tout cas merci maman tolandio mingi tolandio penza na bokebi nyoso tika Nzambe apambola biso nyoso batu tozola d'espace o sasa ipi Nzamba za bolingo bien aimé to ke betela biso mo nzenze to sala moi adoration wana Allô yakapangusa miso motema pasi yakapangusa motema Yesu zoki bapota yakazongisa lesenge natomina mawa
bitumba molili nazomona te osukisi ya makambo na bomoi na ngai seyo papa soki nazosepela ezali mpoza ngambo na ngai soki makambo ezosima te ozepanga nsima esuka yende koseka na ngai esikanga motema esekakala sete ya bakatata miselo lineti ya bakufa liso mosantu alingaka basumuki seyo papa invisible monene na miso ya kondima papa yamonena ndima kovanda na bata mike lokola papa otodambongo ndima kosalisa na mobola papa mokonzeli akana basala esika moko oh jésus yakopangusama ya miso motema pasi yakofungisa motema oyo sezoki bampota yakaozongiselanga esene natondi na mawa yakaenulanga mituna eleki mayele nanga oh gloire à toi Jésus yesu aza malamu tika na ye malamu ndeko na telefone mpo toza mpona bandeko bazobenga allo mama sori mpenza po bonjour mama kombo nanga mama Elembo. Mama Elembo. Nazobenga awa na Londres. Mama Elembo zobenga na Londres. Mama Elembo contribution na yoza nini topo lingi nzamba sala nini? Nalingaki nzembo oyo elekaki mosika na uti pona kosepela kokanisa nzambe kokumisa nzambe ensemble na prophète Daniel aza na Manchester na prophète Papi Sassou aza na Belgique na papa Masaka azali awa na Londres et puis mes sœurs nanga mama Gilène oyo aza malade nde nalingaki kodidie nzembo wana na bango mais natondi nzambe botondi lokola boze appel nanga nzambe apambola bino na émission. Gloire à Dieu maman nzambaza malamu tika message na yo et atteindre bandeko po lokola tosto sala ki adoration wana vraiment na je crois que tous abisons sont animés d'un même esprit. Motuno soit zola d'espace ça ça y tika nzambe na biso za nzambe na yo. Tika kinya o nzambe aptier kati na biso e bila bomoy na malgré ma problème ya ndenge na ndenge ko tungisa yo. Nzamba za malamu nzamba za bolingo. Na sepelaka so ya nzembo ndeko moko boye. Ya nzembo ndeko moko boye. L'ifoko du ciel. Ndeko wana azakana ma banzembo moko ayembaka ya moi bien. Neti on me dit souvent que Jésus n'était pas noir. On me le répète za la re moko boye. Donc on me dit souvent que Jésus n'était pas loin. On me le répète, il était tout blanc. Jésus était juif, qui n'était pas de ma race. Mais moi, tout ce que je sais, il mourut pour moi. Je ne l'ai point vu, il vécut il y a 2000 ans. Mais l'homme me demande pourquoi je l'adore. Et moi je réponds, je le connais par la foi. Je le sonde à tout mon cœur et je l'aimais bien. Il est dans mon cœur et fait briller toute ma vie. Et si moi je vis, c'est lui qui le veut. Même si je tombe, c'est Jésus qui me relève. Il me tient la main, je l'aime bien. Il me tient la main, je l'aime bien. Beaucoup me disent que cet homme de l'an 33 avait bien promis qu'il devait revenir. Bientôt 2000 ans, quand est-ce qu'il reviendra? Hey, mon ami le témoigner, ça s'accomplirait. Et même mon âme témoigne qu'il vient bientôt. C'est homme de Jésus, Jésus de la croix. Il est au-dessus, nul ne peut le dépasser. Il me tient la main, je l'aime bien. Il me tient la main, je l'aime bien. Bien-aimé, faute de temps, Nzambe azamalamu, vraiment, bandeko bako sepela. Espace où to continuer de sous-soki bolingi vendredi prochain to sala sous to kota sous la profondeur ya ko adorer Nzambe. Et là ko sala les